Tokutanaki lelo na cadre ya collaboration institutionnelle entre l'Assemblée provinciale de Kinshasa na exécutif provincial mpo toyebela mwa quelques points ya mboka na biso, ndenge ezali bongo agressé par le Rwanda au moyen de pantin ya M23 na ya AFC. Badéputé ya Kinshasa bayaki na baidées mpona koyeba kosoutenir éveil patriotique, mpona koyeba koaccompagner chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi na kopousser bajeune ya Kinshasa bakoki kos'enrôler, bayeba mpe kolakisa na chef de l'État ki aza ye moko te. Baélu ya Kinshasa oyo bazali famille politique na ye dans son ensemble baza derrière na nsima ya guerre agression tozali bongo victime. Et aussi baprofiter une occasion pour présenter barecommandation na bango na oyo etali bongo kolokota pako. Tozali bongo na grande échéance, mama oyo Kinshasa ezwaka mbongo mingi. Kinshasa toza na baressource mosusu te soki ezali kaka baimpôt te na bataxe te. Alors bayaki bapelakisa makanisi na bango, bakoappuyer mpe en terme na communication pour que civisme fiscal ezala. So tolokoti mbongo na mboka nde kosalaka toréaliser programme ambitieux oyo tozobaya Kinshasa ezobonga. Alors bana Kinshasa, exécutif provincial na législatif provincial, donc APK, ezali en relation de stabilité, ezali bongo ensemble mpona koluka vie meilleure na Bakinois. Toyebi baprogramme ezali ebele, oza koprendre na problème etali ya salité, problème etali ya baembouteillage, mais tose rassurer, toza déterminé ensemble mpona koyeba koapporter basolution. Donc nde kaka tolobaka ke lobi ekoleka lelo, tozala na foi ke Kinshasa ezobonga. Merci.